disent-ils, faisons-les disparaître en tant que nation, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Na kombo tata mwana peli mosantu tobonde. Na kombo tata mwana peli mosantu nzamba mawa papa simoki mbangu kianga ni tata moli mosantu zonk si merci pa na yo na grâce plutôt kosili kosala kati na biso ba na yo ko batela biso pona kokomisa biso na mokolo lelo nzamba mawa ya solo yonde pesa biso mokolo oto koka kokumisa kombo na yo na tango penga mwana na sila ko pona mapona kolesa ba na yo na bengi yo moko oko kolata ngana tina ete mayo na kubimise utapai na yo nzamba mawaso na zali muta masumu na zali okukateka sila sengi olimbisa ngai tika kimia pe mawana yo ezala kati na ngai ba na yo pe bango bakoyoka mongongo bobele oya yo moko tika te maye maso ko bima pai na nga euta pai na yo enfin que ba na yo bango bako koyoka elongo pe nga moko to yoka to bomba to sala pote mkola suka to sepela na kombo tata mwana peli mosanto amen. Na kombo tata mwana peli mosanto ndenge ezali bomesono ya lingomba na biso tokobandaka kit na biso na mokanda ya pison ndenge nzambe na biso bango balakisa biso na mokola lelo tozwi loyembo ya 124 kuna na pison oyo tomoni mayo bakomeli biso pona tobanda kolimbola mayo totangi tokozonga nanu na fondation ya pison biso banso na kanisi toyebi pison yango ndenge eyelaki loyembo ya David pison ezali nyonso te koko David akoma eza pe na bandeko mosusu bazalaki bakomaki kasi na ntina ete ye akomaka ebele yango bapesa yango na kombo ya pison de David banzembo yango bana ya Israel babandaka koyemba ezali pe kaka lokola ndenge biso tozali koyemba na mokolo lelo kati na lingomba na biso tozali na banzembo ya ndenge na ndenge bango pe bazalaka na banzembo ya ndenge na ndenge ya kokumbisa nzambe ya mawa ya kolela ya ndenge na ndenge soki banzembo yango na ntango wana bazalaka na banote ntango yango bango mpe balingaki kokoma yango nde na mokolo lelo biso mpe nde tongo banda koyemba yango kasi na ntina ete na ntango wana banote ezalaka te moye ya kokoma nzembo na banote okoka koyemba yango na mokolo lelo ezali te kasi lelo biso tokoma kotanga yango kaka kasi lelo epai na biso lokola banote ezali banzembo na biso tokotia na note bageneration oyo ekoya nsima bango soki batangi banote bakoyemba banzembo oyo biso tozali koyemba na mokolo lelo nakanisi tolandi ndenge nzembo yango eyelaka soki totali na Bible tokomona ete pison ezali bongo 150 ezali bongo 150 ndenge na uta koloba na ebandeli koko David ye akomaka nyonso te ye akomaka mwa ebele pe bandeko mosusu bayaka kokoma pe misusu pe bayebani bakombo misusu pe bakombo eyebani te na mokolo lelo totangi bongo na loyembo 83 de 1 à 5 kuna tomoni nini kuna balobi na biso boye pison oyo ngai na oyo totangi balobi na biso boye
e nzambe kofanda kimia te pe na pisomo totangi na mokolelo loyembo oyo ezali kosenga biso tozala na espérance pe confiance epai ya nzambe. Ezali pisomo ya espérance pe ya confiance. Awa balobi na biso boye. Kobika na biso ezali na kombo na Yawe oyo asalaki lola pe mokili. Kobika na biso ezali na kombo ya Yawe oyo asalaki lola pe mokili. Tata pe mama, nakanisi ngai na yo tobengami bakimbangisi awa na paroisse ya Sutuga. Ngai na yo toyebi ete nzambe oyo asala lola oyo asala mokili ezali Papa Simon Kimbangu. Biso nyonso elike na biso esengeli ezala pa na ye, pamba te ye nde moto asala biso, ye nde moto asala mokili. Na yango esengeli na biso tozala na elika epai na ye, tozala na expérience, tozala na confiance epai na ye. Esengeli na ngai na yo tozala na confiance pe expérience epai ya moto mosusu te. Nyonso oyo tokozala nango mposa esengeli na biso tosenga epai na ye, tolela epai na ye. Ye nde azali nzambe na biso, tokosama te nde nzambe mosusu azali te. Nzambe mosusu azali te. Pourtant mosusu tokoloba bakolobaka na bango kaka ndenge wana, banda kala babanda koloba te, ezali ndenge wana. Nzambe mosusu azali te. Et surtout ekeko oyo tozali ezali ya suka. Ngai na yo soki tozali na confiance pe na espérance pe ya Papa Simon Kimbangu Kiangani te, ezali pasi. Totia confiance na biso pai na ye. Toleki na biso na mibeko na kombo tata mwana pe Limo Santu. Ndenge toutaki kotanga na mokanda na biso ya Exode. Exode elingi koloba kobima. Exode elingi koloba kobima. Soki kobima ezalaka kokota nde ezalaka liboso. Moto moko te akoki kobima sanke akota liboso. Okobanda liboso kokota sima bongo bimi. Bakoko na biso ya kala bana Israel bango bakotaka na boumbu na mboka na Egypte. Toyebi tina nini bango bakotaka na boumbu. Na likambo moko ya muke mingi ndenge tokokanisaka soki nasali na ngai eza nango likambo moko ya gravité. Kasi nini oyo ememaka libota mobimba na boumbu? Eloko ya muke atosi na ye nyonso tata nzambe alobaki na ye banyama minene na kaboli yango mibale. Kasi oyo ya muke kaka ye amonaki oyo mwa ndeko oyo amonaki ya muke, oyo eza nango muke atia oyo esala eloko te. Kasi yango nzambe ayaki koloba na ye libota na yo ekokende na boumbu koko na biso Abraham. Nzambe ayaki koloba na ye ete libota na yo ekokende na boumbu. Et bazalaka 70 personnes. Baumelaka na boumbu 430 ans. Et nakobima na bango bazalaka 600 000 personnes.
nombre bakotaka ezalaka moke kasi oyo ntango bazali kobima babimaka ebele e na kobima wana ya 600 000 personnes batangaka bato nyonso te batangaki bobele bana mibali oyo bakokisaki 20 ans oyo deja balekisaki 20 ans bango wana batangaki bamama te e tata pe mama ndenge nautaki koloba na ebandeli tosalaka attention na oyo nzambe akotindaka biso tokakola te ye soki alobi tolia ngulu te yo lobi te ngulu eza nango nyama oyo wana babomaka bakufa ekosala nango eloko te mitango ye alobaki ayebi ye akoyebaka ta eloko ezali ebatami na sa libanga ayebi oyo ekoya apres 1000 ans ayebi oyo ezali libanda ya ndako ndenge tozali awa nyonso azali koleka libanda azali ayebi azali komona ngai na yo ndenge tozali awa miso na biso ezali esuki kaka awa ndenge tozali na kati awa maye ezali koleka libanda il faut moto ya libanda ya ayebisa biso maye oyo ekoya lobi il faut nzambe kaka alakisa ngai na yo me ye moto akolakisaka ye te ntango yayebi maye ekoya lobi ekoya nsima ya lobi ekoya après 100 ans ayebi deya danger ekoya akokebisaka bana na ye ntango ye akebisi ngai na yo mpe tokomisi kokakola mama kolata pantalon te yo kolata pantalon te kaka na église mitango okei fete olati pantalon me kuna na lingomba balobi te ke mama lata pantalon na yo na libanda me na église lata liputa balobi mama esika nyonso ozali mama zala na kitambala nini tokomona mama kolata kitambala kaka ndenge toye na kati église tokende na fete tozala na bandako conscience na biso moko toyebi soki tosalaka obe tosalaka te lingombe elobi mama lata elamba oyo ezali kosuka awa te kitisa yango na se oyo tokoma kobenga buka mapeka yango biso tozali kosepela nango kasi lingombe epekisi yango biso batata mpe ndenge moko pantalo ezali kokanga na nzoto bapekisi biso yango oyo ozali na mode te kasi mode ezali satan ntango yo lobi ngai nazali na mode te ngai nakobeta maboko parce que nayebi ke mpo na eloko ebima mokili mobimba eyeba source nango eutaka wapi ezali satanique kimbangiste biso batata tokobombaka suki ebele na mutu te epekisami makasi kasi soki otali bagene na biso lelo coiffure bakomi kotia suki etikali ebele na mutu me na lingomba epekisami lelo mibeko tokomi kolanda susu mibeko ya lingomba te tokomi kolanda mode nzoka mode ezali mpo na biso bana na nzambe te biso tokoki kolanda mode oyo ya mokili te esengeli baye ya mokili balanda mode oyo ya biso modele oyo ya biso
Baoyo bazali na libanda balanda biso bato zali na ndako kasi biso bana ya ndako tokomi kolanda baye bazali na libanda ekomi le contraire pasi na biso yango wana butu moi tokolela pasi ekosila ndenge nini pasi ekosila te parce que biso moko tozali kose rebele na maye oyo tata nzambe azali kopesa biso na mitunaka ngai papa Jagoli ya solo soki conscience na biso kondima na biso elobelaka biso ete papa Simon Kimbangu Kyanga nazali molimo sang na siloga le tokogangaka awa tokozongisa kasi kati ya mitema na biso conscience na biso vraiment mitema na biso elobaka yango pe soki elobaka yango mpona nini tokotosaka maye ya kolobaka te ekozalaka motuna na ngai ya mokolo na mokolo ngai nakoya nakotala moninga te nakotala ngai moko ya solo moto moko azali parfait te ndenge toyokaki na libondeli kasi na mwa ndambu ya kondimo tokozalaka nango tomeka kosala effort tolukaka tosala masumu oyo conscience na biso ezali conscience eza kolakisa ko eza lisumu me yo lobi na kosala lingombe pekisi mama kota basuki oyo bokotiaka na mutu te kasi soki tokomi ntango bafete bamama bakomi koluka baperike banini nyonso yango na mitu kimbangisa azali koyoka soni abima wana na kitambala na mutu kasi tobosana te biso nde batu tokotia kimia kati na mokili ezali ngai te na lobi nzambe na biso banzambe na biso balobaki na biso bakimbangisi biso batokotia kimia kati na mokili pe yango wana pe tomoni awa bandeko misato balekaki liboso mpona kolela na ntina na pesi oyo ezali na mokili banzambe ndenge batikela biso ndenge balakisa biso nde batokotambusa mokili oyo bongo tokotambusa mokili oyo nezaleli nini na comportement nini moto oyo azali na comportement ya libanda atali ke nasaleli libanda mingi nazwi eloko te tika na ya epai ya bakimbangiste nazwa modele na bango ntango aye aye komona ke oyo ye asalaka libanda aye kokuta yango awa motuna yango moto yango tokokontinue kozala na ye elongo na biso to tokokimisa ye moto wana tokokontinue kozala na elongo to tokokimisa ye kasi tobosana te moto oyo awuti libanda aye tango amoni ezali na biso ezali malamu te abimi akei etumbu wana ezali ya ye te ezali ya biso ezali ya ngai na yo bizaleli mabe etumbu wana ezali ya ngai na yo bizaleli mabe lelo soko otali maye ezali koleka na mokili ya solo ezali pasi tokomi banégligent or biso tokoki kozala banégligent te il faut tozala baexemplaire esengeli tozala baexemplaire lelo soki ngai mama to papa moko atali ke papa Jagoli mikolo nazotambola malamu te papa Jagoli loko asali eza malamu te soka ye kolobela kaka papa place oyo
biso na lingombe ezalaka boye te na place nayoka ndeko aye kopesa ngai liteya ngai natomboki moninga alingi yo nakozala na esengo ndeko na ngai vraiment ya solo ngai nakanisiki ayo ngai nazotambola malamu ya solo merci papa merci mama kasi biso tokoma le contraire bizaleli nini tolakisaka bolingo nini tolakisaka bakoko na biso mayo balakisaka tokoloba ntango nyonso bolingo 56 est-ce que bazalaki bestra bazalaki bato lokola biso epona nini bango balakisaki bolingo ya 56 biso tozali koka kolakisa bolingo te bazalaki na nzoto lokola biso mai na makila lokola biso bango balakisaki bolingo bamemi lingomba babimisi yango libanda bandimi bakanga bango baboma bango le fait kaka bayeba kozaki mbangisi me moto andimi lelo oyo soki polisi akotya lelo nazokanga bakimbangisi na ngai nakanisi na kotika mateya na bimi na kimi toza bahypocrite tozali lisusu elongo te tozali lisusu liboke te kasi tobosana te papa dialonga nalobaki tozala lokola bapwala mbwa kolala esika moko kolwamuka esika moko tosimba mibeko na biso lingomba na biso ezali lingomba ya mibeko yango ekolakisaka différence ya biso bakimbangisi na mangomba mosusu lelo oyo nakoma komona mwa muke mangomba mosusu bakoma komeka kolakisa bolingo kosimba mwa mibeko na ndenge na bango soko osali kaka likambo naye kimbangisa asali boye ntango oyoki deya balobi naye kimbangisa seke bayebi ke yo ozali mutu munene likambo yango nakanisi ngai moko te nayebi yango tozali ya biso toyebi likambo ekoleka omona balobi te bakimbangisi te kasi bato na libanda ntango bazokoloba ndenge wana mpo na biso soki baye awa bakuti biso na bizaleli oyo toza nango imagine tokopesa na ntango wana toleki na biso na mokanda ya Psaume na kombo tata mwana pe Molimo Santu totangaki bongo na mokanda ya Psaume 83 de 1 à 5 kuna balobi na biso nini Nzambe kofanda kimia te pe kotikala nie te pamba te tala bayini na yo bazali kosala makelele baoyo bakoyinaka yo bazali kotombola mitu bazali kokosa bato na yo Psaume oyo so tokenda ndako tolanda yango malamu bazali koloba mabe na tina na bato oyo yo okobatelaka posa na bango ezali ete baboma mboka mobimba ya Congo soki nalobi Congo na tia avec lettre K Congo Kinshasa, Congo Angola, Congo Brazzaville na tina ete kombo ya kimbangiste eyebana lisusu te loyembo oyo bakoko na biso
bayembaka tango ya kala mpo na ngai yango maye tozali komona na mokolo ya lelo soki otali ya mboka na biso Congo ndenge na lobi Congo Kinshasa Congo Angola Congo Brazzaville bato ya mayele mabe bato ya mitema mabe bayebi ke Nzambe Tata Molimo Santo azali kuna bazali kosala nini posa na bango ezali ete baboma mokili wana baconférence ndenge na ndenge ezali kosala butu mpe moi esika Tata Molimo Santo afandi kimia ezala te kombo ya kimbangu Église kimbangiste eyebana te bakunda yango wana bango basepeli lelo bitumba nyonso tozali komona na mboka na Congo yango oyo biso moto tangi bitumba toza nango yango oyo Nzambe na biso azali kosenga biso butu moi to zala makasi na ba prière Papa Simoki Mbangu Kenga nazali kosenga biso tango nyonso tozala makasi na ba prière ye azali komona maye oyo ezali koya tozali kolanda soki totali na internet okomona na Namibie bake bafandi na tina na Congo na Amérique bake bafandi na France na Belgique partout Canada bazali kofanda na tina na mboka moko kaka tata pe mama to mituna nana eloko moko ya munene otomoni na mboka Congo na basali nyonso bakabola yango kasi suka nango ebimi nini bakoki kokabola yango te etikali ndenge wana elelo soki biso tolembi tokolonga moyini ndenge nini tozala makasi tobungisa kombo ya kimbangu te toyokisa Nzambe na biso soni te toyokisa ye soni te ye ntango nyonso azali koyebisa biso maye oyo ekoya ngai na yo tokomonaka te ndenge nalobaki nazali komona to pe tozali komona kaka bobele mayo ezali koleka awa na kati ndenge tozali na kati ya église yao mais mayo ezali koleka libanda tozali komona te mais ye lokola akomonaka yango akoyebisaka biso akobenga bambuta bokota babeko mabondeli makasi to simba mibeko soki tosali nyonso wana nde na ntango wana tokosepelisa Nzambe na biso soki tosali nyonso wana na ntango wana tokosepelisa Nzambe na biso soki Nzambe asepeli na ntango wana ezali esengo ezali ntango Nzambe asepeli na ntango wana biso oyo nyonso tozali nango posa oyo tolukaka akofungolela biso exemple ya moke na ndako tokomonaka yango mwana soki atali papa akolobaka ne likambo ye akoyokaka te soki ye papa pesanga ata 1 euro nasomba lipa papa soki ayebi ke mwana oyo atosaka te akopesa te mais mwana soki sa comprendre papa mpona kozwa ye il faut kosala oyo ye asengaka omona mwana azosala kaka yo papa ozosepa ntango akoya papa okopesa ngai 1 euro be 2 euro te ntango yo tali mwana azopesa yo sengo okokanga motema te
Moi, la 5 euro, tant que le PCP 2 euros. Bon, pour la nuit, dans Zambé, na biso. Tant que biso, tozali ko sepelisaye. Tant que tozali ko senga, tozali ko pesaye, ba pasi na biso. Akoyoka yango mbala moko. Pona lelo, tosugisi wana, na komba tata mwana peli mosantu, to telema, to bondeli. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer dans la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles la reine, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo mukolo munene ya dimanche mutatei biso papa diacre responsable Jacques Toliwe na yeto ye atei biso atangaki na mukanda mwa ye na Psaume 124 oyo toyoki tobomba tosalela po ete na mokolo suka tobika. Nsima nango toleki na bakomunike po bopesani mboti. Dimanche le 2 septembre 2018 tokosambela na église ya muke na ngonga ya 13h ndenge ezali bombeseno ya lingomba na biso awa na Stuttgart mukolo tobandaka église. Dimanche le 16 septembre 2018 biso nyonso tokutani na mboka ya Munich na ntina ya fete na biso ya le 12 octobre 2018 ekozala awa na mboka Stuttgart. Tokozala na bateme ya bana na biso awa na Allemagne. Donc biso nyonso tokosangana na mboka awa na mboka ya Stuttgart pona bateme ya bana na biso. Tolekani na basalitation. Stut oye! Stut oye! Stut oye! Oye, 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 Bilombe ya Molimo Mosantu. Biso nyonso mikolo eleki tokutanaki te na oyo tokutanaki po dimanche elekaki biso nyonso tozalaki na mboka ya France. Nakanisi mingi tokutanaki te na mikolo eleki.
totelema biso nyonso mpo topesa na mbote. Nzembo sengi Salambote na kombo misato ya bulu. Na kombo ya tata, ya mwana, tata Molimo Santu. Topanda na biso. Ete topesa papa pasteur evangelisation mbote na kombo misato ya bulu. Na kombo ya tata, ya mwana, tata Molimo Santu. Papa, nasengi oleka liboso mpo na ngai na sukisi boye. Stut oye! Stut oye! Stut oye! Oye, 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 bilombe ya Molimo Santu. Tobondela. Na komba tata Molimo Santu nzambe na biso topesi merci. Papa yo zalaki na biso tozali na biso na tango ye papa. Tozala kotambusa programme na yo. Comme na tango oyo na zwili na ozwa maloba pa liboso bana na yo baloba na nga tika pesa bango makasi topesa biso makasi elembisa moko te za na biso tamsa programme oyo banele bandeti na suka na komba tata na pe tata Molimo Santu. Amen. Na komba ya tata na mwana pe tata Molimo Santu yamboto continue programme to senga na bana nkole bakoko nkole bakoko lolo basemeki hotela mapoto pesa binombote. To pesa bandeko na biso mbote sengo na komba tata mwana pe tata Molimo Santu. Na komba tata ya mwana pe Molimo Santu kofana bino. Kamba oye! Eza mukole pasi moki mwa kanga ni mkola lelo. Kamba oye! Kamba oye! Oye, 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 Yerusalemi biampa dikundanga tata nzambi fumu Yesu ye tata mwanda velela. Papa simoki mbango kiangani oye. Papa simoki mbango kiangani oye. Papa simoki mbango kiangani oye. Oye, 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 Papa Simo Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka ikaka Yani kaka Yani kaka Yani kaka Na komba tatama na peta tata Molimo Santu tokobana na kosanga bolimbisi toyoka kibiso na tanto penda kosala mabondeli tobi tata Simo Kimbangu Kiangani fongola banzela baninga bakangami na mikakata bazo na posa ba koyoka liloba na yo ko baza kokoma te fongola banzela ya solo banzela zaki ya kokangama ezali principe na biso to ezali na biso te ke mesa elati elamba na ngote ya vert blanc ezaki na biso mutu pasi yanto lobaka ntango toyaka awa totalaka ndenge makambo elekelaka basoka mikalo ndenge nini
bateyaka ndenge nini comme si tosala mama ki ngande tata ki marche songolo leka liboso moto koteya biso yango na tozala après na makambo sur le croyant encore une fois tosengi bolimbisi toyebi te mbala nsima ekoleka lisusu ndenge wana te nzambe akobongisa na ye tosi abongisaki na ye mpo bandeko na biso to bazalaki na difficulté akokoma baye kokoma na kimia esengo na biso yango wana tozali mpe komanda baabsence mwa mingi tokendeki na mboka France bamosusu totikalaki mpona badifite ya ndenge na ndenge empeshaki biso kasi poste ezalaki biso nyonso tokóma kuna na ndenge ya bolingo oyo bazali koteya biso na mariage papa Maxime ye azalaki moko kati na biso awa na paroisse ya Stuttgart e ya solo nazanga lelo bakoloba te mpo parrain aza koya baparrain ezali papa Pasteur de Nzenza na mama Sylvie bango baye kopesa liloba mpo bango basona ye na bamarie baye na liloba kopesa biso mais balobi likambo kitoko bapesaka yango bandimaka yango donc na préoccupation tozalaki nango na oyo tokendeki te bakado ekomaki je crois bien presque ça lancaki baimage quelques images ya ndenge biso todefelaki mpona kopesa bakado na mariage oyo elekaki na Paris Saint-Ouen yango wana longonia na paroisse ya Stuttgart ya ntango na bandaki nalobaki Stuttgart bilombe ya molimo mosantu tolakisaka puissance na biso ntango nyonso tu okoki kokende te tia eloko pesa contribution na yo mpo ekopesa valeur kuna mpa tokokende likambo moko ya moto ezalaki kuna te tokómi kuna balobi kado ezala mbala te ifo bato bamona nini wana omemeli bamarie emonana na miso ya bato sikoyo soko omemeli eloko moko ezanga ntina ekomi soni yango wana tosalaka biloko moko tozalaka mpenza makasi ntango mobilisation ezali tokendeke e topesaka mpo te tokende tosepelisa papa molimo mosantu ntango tokei nzambe mpe asepeli toyoki bakommunike bauti kopesa biso nalingi kosala précision mpona likambo etali samedi toza na salle oyo ya monene na avo awa barépétition ekozala lisusu te mpona kozonga awa barépétition fo tosola su na bango bapesa biso ndingisaki bozonga awa mais pour le moment barépétition ezali te yango na samedi tokokuta na avo lokola ezali na sala ya monene epe tozali na baaktivité ebele tomoni tobanda nanu na bana malongi e tokobeta sete makasi na bana malongi ke octobre eza koya na baoyo tobanda kala na biso tozali sikoyo na encours toza kosala malamu toyaka toya kotunaka mituna na biso toya koyekola makambo etikali na toyebi te de façon ke ntango mokolo ekoya toza prêt mpona koyambama tolingi samedi prochain bana malongi nyonso toza elongo nga mpe na bamwisa ye papa simoki maokangani nakozala ntango ezali te soki so oyambami bachance wana ezali susu te ntango oyambami nanu te ntango oza koteyama ozolanda malongi ntango okoyeba lingomba malamu kotuna mituna nyonso tozala yango besoin donc tosali appel oyo donc malongi soki esili tobanda 14h ti 15h30 1h30 kaka ya malongi nsima tokoti na barépétition milulu minene eza koya le 12 septembre tokende na Munich le 12 octobre toyemba pa ya awa soki tosala barépétition te ekozala soni mpo na biso ezali kaka te tozali ebele moke oyo tozali qualité oyo tolakisa yango mais mpona koréussir ata ozalaka meilleur joueur soki osala entraînement te obanda kosala baerreur moto asalaka entraînement te mayebi nde kobeta bale me asalaka entraînement te yana tozala makasi na likambo wana donc toya na barépétition biso nyonso tu conseil paroissial mpe tobengami biso banso tobengami na conseil paroissial mpo te bambuta nyonso boya toya mpo te tokutana tobongisa le 12 octobre eza koya il faut toyeba tobongisa programme le 12 octobre le 12 septembre tokende na München tokende ndenge nini tokozalela ndenge nini il faut tokutana tosolola et puis problème dossier mosusu etali kaka conseil paroissial e bateyi nyonso tu moto nyonso to alekaka liboso ateyaka tosengi bite
Tous na besoin chaque mot. Te nous soit les gars, on a les besoins pour notre côté. Évangélisation est na besoin. Ba te nous surtout pour te tous na le bamo ko ya ko ba pona ndenge ni to ko tambola ka pona musana biso. Le 8 septembre na communiqué ezali ya sika to bengami batu so bali na comité ya construction 2021 za koya. Papa Simon qui m'a envoyé en Asengaki biso na Allemagne Asengaki cadeau. Abaki to kanisela ete mais ya Asengaki cadeau na ye na 2021 na lingi cadeau na ngai ndako ya ye. Ba dortoir eza pona biso kolala mais ndako ya papa Asengaki pona Allemagne cadeau na ye Asengaki biso ezali ndako. Siko commission to bengami poto banja de ba démarche na to sali kambo ya ndako ezali nécessaire. Papa Sara peut demander naye pendant centenaire à 5 ans biso citerne. Papa Nixon sa koko bimsa kami a bloko. Les vendredis des églises na boma que nous bimsa bloko. On est équipe en Europe. Biso Allemagne na nous to solliciter. Kami ko na ko tina maïté. Pour ça papa alingi moto kawana cisterne ezali pour ya mumte ko usalisa ne kambatali carburant. Donc, je propose le 2 septembre, tout bonnement, tout bon dans le kamba ya citerne, pour tout tel cas 3 paroisses na to silisi li kamba na te. Stuttgart, Munich, na Cologne, na to kogisite. Ba mnusu to sebasilisi. Alors, tu as vu, tu as vu, tu as l'effort, tu as de façon que tu comblé les vides, tu as dossier. On n'a pas eu moto gazali, garé, 18 € par jour. Donc, ils ont additionné au Baksam. Donc, ils ont risqué que le royaume Baksam, que Baksam, bon go, oui, Zangi, au Baksabino Batubo, ça va retardateur. Donc, il y a solo, qui ont les bons délicats, pour ça, la vie, c'est Ali, tout on avait difficulté, Ali, mais. Naokaki message à papa, c'est moi qui m'a envoyé en alobaki que ngai na lingi poche na ngai maboko na bino batata na mama eza ko kauka te ata na muke bozwa oyo kolia na oyo akosala misala. Na lingi koloba pona mateya nazali na ngai na likamba koloba te mais na kosala kaka moi likambo moko na bakali likambo ezali toyeba pona nini banshisaka biso na mibeko pona nini kimbangisi kimbeso ke na kena nkamba na tongo mibeko na ukita swa mibeko samedi mibeko dimanche mibeko pona nini kaka mibeko batata mama dirija yembaki nzembo moko awa likambo toza kosala bato bamonelaka ngo pasi soto bina bana ko babe beta suma solo ba koko na suma mona karon nzembo ba pasi ya ba koko na biso ezali solo ezali sekite ezali penza ba be roni ne kutu chaudière donc oza mutu batie na furo ya moto kota ko na kata ya furo na moto ba moni pasi ba koko na biso ya ona to tika ba bana nkolo te to tia bana niveau likolo po te bi pasi ba mona na pasi ona lingombe zo valeur. Tozali en Allemagne, bami to kesala magebele. Nazo pesaka pourquoi to tiaka mi beta mi sete na mibeko. Fa lingomba zo beta sete na mibeko. Po tozali na elembo na so. Moto kan surtout eloko pesa ngo valeur nango logo. So ke bo tia signe Mercedes tia signe na ye. Porsche tia signe na ye. BMW tia signe na ye. Hyundai tia signe na ye. Mais les autres moto ko ebite oyo mutuka oyo eleki mosusu wana soko tuna pri nango yo moko lembi pona nini parce que baza ba norme na bango na Mercedes ba ibindeni basala biloko na bango les autres bima na Mercedes attention ko connaître mituka mosusu mais batie logo wana et comme na valeur mosusu kimbangi sozali na logo spécial ya no zali na ba norme wana ba tant so ba battre la popote o longa la ba norme wana ya spécialité. Donc, tata maman, to beta kama bakute so bazo tant on espèce de système mibeko.
tokomona mikolo le 12 octobre akoyamba mpe bana na biso bakosala ni insistance ya mingi les 10 commandements les 12 préceptes na makambo mosusu oyo oyebakisama na likolo wana mpo na nini a partir ya ntango oyambami komekama ebandi bitumba ebandi yango na batata mama ntango nyonso moteya elekaka ndenge papa ndenge na baki bobetaka batanga kaka toujours bamibeko botelaka mibeko tout le temps eza na ntina ya kolendisa biso tozali spécial nzembo oyo oyo euti koyema olio na dirigent eza na ntina monene ke eloko wana bakoko bamonaki mpasi biso topesa yango valeur topesa yango valeur na oyo tokolakisa na bato oyo toza kolakisa yango bato bakolanda bakokopie mais so tolakisa mabe lobi nango tata moteye ke na ye pam me bamelanga masanga te ye pa azomelanga masanga tata mama mpona kosukisa nakolobaka likambo mwa moke ezali papa alobaka mardi to masolo ezalaki mardi na rencontre ya bajeune thème principal ezali nzambe bakotindaka ye te ntango ozali kobondela papa diangenda batiaki extrait na ye alobi ke so moto azobondela patala nzambe abi soki nalobi ya mabe papa alimbisa ngai mais so akompa yanga papa diangenda alobi na ngai papa ngai nalingi boye nalingi boye te nzambe bakotindaka ye te bakosengaka ye soki ezali possible asala volonté na ye yango nde likambo tuya tokaki na mokolo ya mardi esilaki koleka nakanisi mpo na lelo tosuki na biso boye nakomba tata mwana mpe tata molimo santo amen. Tikete totunda maloba ya papa pasteur évangéliste apesi biso na bakomantere ya Mateyi na kombo misato ya bule na kombo ya tata la mwana tata molimo mosantu. Topo Santo Padre,